Bandeko, ba mama, ba papa, na pesi bino mbote mingi. Ezali susungai, Sœur Jeannine, obotala kimbaleleki, na emission oyo toza ekipe na papeki, na zongi lisusu mbala oyo pona ko. Kosala lisusu kaka meme ou ezalaki témoignage. Lisolo ango eza vraiment pas si mingi pona ngai. Lolenge nini nzamba yaki ko visiter ngai. Lolenge nini nazaiki visiter pe na kendaki ou ezalaki tina 3e ciel. Lolenge nini nazongaki pe muno ko kangama kingai. Lolenge nini bayaki lisuku zwangai pe balakisa kingai lisusu makambu oyo voma oezali ya pasi pe ya mawa oyo ya koya koloba na biso. Eloko ya liboso ezalaki nazalaki na eglise ndenge bato nyonso tu bazala na eglise biso nyonso ba fidèle toyebi ndenge nini soko kei na eglise ndeni tozalaka me ndenge tozala nde tokenda na eglise wana eza différent eza na bamisusu bazalaka ba permanent pe bamisusu bayaka bazongaka me ngai nazalaki permanent nayaki epi na bande pe kovanda epai ya pasteur na eglise. Tant que nazalaki na église nazalaki forma mwa mke nazalaki na na ma nazalaki maturité nazalaki penza na HT ya koyeba na tanga bible kote ya kosala eloko mona yeba kiango na mte ma ekome na moma moko nayaki koyebisa pasteur ke naza besoin na sali la nzambi na département moko soba koyiko kotangai. Pasteur ayeko tindanga na département ya intercession na kota ki na département ya intercession tant na kota na département intercession wana na kota ki batu bazalaki bato bazalaki wana bazalaki vraiment mikolo na ngai na bango nyonso kaka ngai nde nazalaki mwa mbuke dirigeant na biso dirigeante na biso azalaki mwa mwasi. Et c'est là que le jour mon repos au prière qu'un intercesseur au prière chaque mercredi tout bandango à partir à 12h. Et là que mercredi moko na année 2013 tout bandai ko prier tant tous au prier tout dans temple tous au prier mouta bandai ko diriger biso a ici biso lobby tous en ma position misato. Position ya liboso okoyi kotelema ozwa adore ya kotelema position ya mibale okoyi kotya tolo na se ya misato okoyi kofukama bon tellement tozaki deja ya kotelema nga na préféré ki na fukama po kotelema otema makolengesa nga pasi na préféré ki na adore ya kofukama et puis na fukama ki tango tobandi ko adore toujours adore toujours adore na mikoti se ki voma na kati foma ya makasi ya adoration tant toujours adore mbala moko na sentir na kati ya temple chaleur makasi on tozala ki na kati biso soto ebi soki boza na kati ya ndaku chaleur ya libanda mo ya libanda na ya kati sika bato les ça différent mais chaleur onga bande ko yoka ezaiki lokola tozaka libanda siko mo ya makasi siko tong na yoki ya mo ya makasi zo betana nzoto na lokaki na meka na fungula misu na eba soki mo yango eza pourquoi mo eza makasi bo tong na fungoli misu na tomboli longi natali chef na biso ya intercession na moni bango tozo bazo continuer ka ko adorer donc biso tozai ka na adoration bazo continuer ka ko adorer siko eloko na mona ki ezalaki vraiment étrange tant on a tomboli misu likolo na ye ko mona batol ezati donc batol ezati na kati ya temple ma
bandeko to zaiki na bango bazaika miso kokanga bazo adoré siko ngata na moni eloko wana esali ngai somo na fuka mi lisusu na zui na zaika ya kufuka mame na zui susu mutuna ngai na kitisi na se tong na kitisi mutuna se na zaiki tellement ya kobanga pourtant to bandeko prier comme d'habitude bato les alaka mais na yeko mona bato les ate na bandeko se poser question pourquoi bato les ate mais nazaiki na kumbane nazaiki na makasi wana te na touché bandeko o bazaiki pembe nanga na sabango ke botala bato les ate na fukami nazaika ko fukama na zwi longi nanga na kitisi na se mais na kanga ki misu bien te ko kanga misu nde nazala concentré nde nazalaiki liboso te na bane ko kanga kanga misu nazaiki ya kubanga na kangi misu kaka mais ton organe mi sona nazo sentir présence ya batuli boso na ngai na senti présence ya batuli boso na nga sikoyo na bandei ko se poser question na lobita mususu chef na biso a pousa ni pembe na ngai mais tant na fungoli misu na yo mona na fungoli misu boy na tombola ke longite mais na moni chef na biso azaiki vraiment musika po place nga na fuka maki esina esika mutabande ko DJ biso bango bazaiki musika tant na tombole longi bande kuna ngai na yo ki somo moko na moni batu moko na tikala jamais ko mona bango na moni batu moko wana balati pembe pembe bazaiki vraiment pembe bande ko briller makasi et puis balata ki ba robe ya pembe na makolo na bango bazaiki na ba sandal ba robe bango zaiki milai ba suki na bango na ndai ko mona ngo bien te po e ba mandeki vraiment ko briller makasi mais na mona ki te ke baza na poso poso nzoto na bango ezala ya bisu ndenge ya bisu eza boite ndenge ya bisu eza boite noir to ndenge tintir nange za beauté mais la mona ki bango pour sanzo to na bango e bandeki ba bandeki vraiment ko briller na bilamba na bango balata ki mais ndenge ba telema ki makolo na bango ezala ki trop tout près na sima pavement eskato zala ki mbala moko na yo ki ba bengi ba benga na kombo na ngai o zaiki bazaiki mi bale moko zaiki liboso abenga na kombo na ngai bi Janine batindi biso to ya kozwa yo mbala moko tangu alobi na ngai bongo na bande kokuka na kokai koloba te mbala moko mutu o azalaki na kote ya gauche ayebisi muninga na lobi te foto sala sin moko po bayeba ke tozwi ye mbala moko wana msusu azwaki abeti ngai lipapu na elongi abeti ngai lipapu na elongi na mona bango bazaiki na maboko me na mona eno bazaiki na ona ba mapapu na mona mapapu te me na moni atie boya beti ngai lipapu na elongi tanga abeti ngai lipapu na elongi na zwi na telemi tango na telemi me nzoto na ngai etikali ka na position ofuka mandenge zaika na position ofuka mamengai na telemi eloko elekela ngai non na tikala ko muna yango te na kaka baluba kaka ba ange bazala na mapapu nde na mona ka ba dessina ka bango na ba livre mais na vivwa ki voma na moni vraiment ba ange na moni ba mapapu na bango eza vraiment milai eza eza kaka nde to mona ka to mona mapapu a soso mais ya bango siko eza milai mais eza makasi eza te lokola hein nde to osimbi li sala soso boye oso ozo tia bondenge ezala ba poil wana te donc ya bango soki touche yo okokozuka ba plume na bango wana ezaki milai penza ti koto na sima e pousa ti koto kota mitu na se e kiti vomati na se siko ba ebi singa ito kende batinde biso to ya kozwa yo ba mona ki liboso na biso na moni échelle escalier moko ya mulai liboso na biso mais escalier wana ezalaki vraiment matière na ngo
donc on va expliquer en haut pour ma bien te pour n'être qu'un an comme on a matière à bon côté pour n'a expliquer bien et ça qui le cola bon ceux qui aux os sous la bilamba ce côté savon à maïs ce temps aux zones n'ingisa dengue et à la wana mais et à la qui tendait tous à la sauce au matin escalier et ba sport na ngo na ndeto simba ka izalai na ngote ma izalai ka ba place ya ko matela wana tomati tozo mata moko zaiki liboso na ngai ange moko zaiki liboso na ngai mususu zaina sima na nganga batenga na katikati eloko na remarka ki na bandai ko linga na yeba na ta la place ton place tozo kiende na esika to uti na ta la so bandeko bazaiki wana ba bazo mona mais moyo yé ba place to uti esika to uti ezate po soto tie lokolo soki tozo mata ba e, ba étage ba escalier wana ezo longwa ezo sila lokola e sila lokola e, fulufulu ezo sila ka ezo longwa moyo to yé ba place na uti ezate mbala moko to yaki kokoma place moko boye na moni place yango ezalaki terrain wo ezalaki vraiment mnene eloko mso ezalaki wana te nzete ezalaki te na monaki ndeke te na monaki pe ata susu pa ezalaki wana te eloko o na monaki na moni libanga moko ya mnene makasi libanga na hauteur nango eza vraiment mulai makasi mais diamètre nango eza ne bandel te o mona ke na mona ba ke suka na ngo ya ngoyo na suka na ngo ngo izaki voma mnene makasi siko tanto komi place wana ba ange ba ebisingai ba ebisinga ba bi place oyo oko adore il faut o adora ka yangoyo ba ebisinga ifu kama tofuka mina bango moko zaiki na gauche moko zaiki na droite na nganga na zaiki na katikati ba ebisinga na zwa mabuku na ngai na kangisi maboko na ngaboe don na sapuye na libanga to bandi ko adore na bango tant to bandi ko adore tant to bandi ko adore na bango mbala moko voa moko e bandi ko loba na ki voa moko ezo loba na bango babi bo pesa ye bo changer bilamba bo pesa ye biloko wana mbala moko ba tango bango baye na moni deux anges wana moko baye na coupe na moni coupe baye bapesinga coupe baye bapesinga étoile baye na lampe siko tango baye nango baye na foulard bazui foulard moko ya pembe makasi bazui balati singai na mtu batenga ngo na mtu non batenga ngo e finiki boy kiti boy tina mapeka bazui étoile bazua ke étoile bazui batenga ngo ne longi étoile wana koti ne longi bazui ampoule bazui batenga na mnoko bazui ba coupe wana mibale ba pesingai mais biloko wana nyonso ba pesingai eza vraiment na ba signification na ngoma eza vraiment importante na loba ba signification ya ba biloko wana mais ba biloko wana nyonso wana eza na ba signification na yango sikoyo tong ba pesingai ba biloko wana mbala moko toki mupepe ya makasi kasi mbala mo ya makasi vraiment mpeva makasi vome souffler ba moko ange moko lobi Emmanuel est là ange moko lobi Emmanuel est là ba mo ba bike e komi tangu ya ko adorer ba visinga tokende ko adorer ton suko ba simbi ngai to bandisi ko kotika libanga donc to pesi lokwa libanga mkongo to bandisi ko kokiende kote mpepa ngo souflaki tango tozo to bandi basimbinga to banda kokende sikoyo
facilité au bango bazala qui n'ont des banais qu'aucun des rapides ou en anga n'ont coquaté ce qui tout qui est dans un des champs magnétiques moko et son qui s'en a nassima n'ont coquaté n'est-ce bango dans au coquaté dans au cas où des chaleurs moko à ma casse puissance moko à ma casse et son qui s'en aille dans au coquaté penzate kokendeti kunande bino boso tambula baibisingai libanda kutuboye ozo kango eza vraiment bien bien te vraiment tokende kuna nakati kunande okomona vraiment bien kutukoleka ngalobina zoko kate mbala moko naiki koyuka bazubenga ngai Janine Janine, nazo benga yo zonga, vamo ezo benga ngai. Ba moko, anji moka lubia bi, bazo benga yo, bazan a besoin na yo. Bana besoin na yo, il faut uzonga. Ba moko, aeka na peluze sika tozalaki, azuka loboko na ye, a tse yango kaka boye. Balamo na moni ngai na eglise, nzoto na ngai olala na eglise, evi pasteur azalaki pembeni na ngai, donc azo prier, azo reclamer, azo benga ngai. Bango bayebisi ngai zonga, baza na besoin na yo, mais tokoya kozwa yo. Po esika oyo, babengaki yo, moto abengaki yo, nanu okute na ye te, tokoya kozwa yo. Maman ba ebisingai tia makulu na yo na moni mai moko wana ba ebisinga zo makulu no tia na mai wana mai yango siko ezalaki pembe makasi pembe et donc eza vraiment eza clair na zo to no mwana ba na skati nango na kati nango to ma bele moko ya pembe lisusu makasi ba ebisinga nazo makulu na mibali na tia na kati ya mai wana. Tao na koti se makulu na kati ya mai wana, mbala moko na yeki komimona na zaa kati iglesi. Na kati iglesi, na bande kukuka kulubate, mena bande kukuka pasteur, azo priye, te na bande kuexplike pasteur. Me a partir ya wana, changement yaki kukuta na nzoto na ngai, na zalaki soutende na zalaki, même spirituellement mis na ngai e changer ki e fungwa maki makasi na komaki même ko mona ba batu na zo mona be esprit bazo tambola na komi ko mona même na wenze na nde ko kokati so na bimika libanda funa mona be esprit o mona na ho ganga na zo ganga ngamoko na nzela pona bande ko kokati tange komaki bongo pasteur ebi seki ngai na tambola lisusu te na bimaka lisusu te batinda nga lisusu te na komaika kuvana na ndako na bima libanda te ba vandisanga na kata ndako ata wenze na kenda te pona bande ko mona na zo tambola na nzela boye na mona tang msusu moto aso tambola me elongi na ye elongi oyo etali na sima o liboso au moins moto azo tambola makolo ezate me moto azo tambola tokenda jo mona wenze na mona ba biloko bazo teka na wenze na ba ranger ba teka ba poisson ba nga ba mona ba poisson na mona ba poisson na mona ba misapi ya batu na ranger ba teka ba nyama ba ngombe ba taba nazo mona batu ba bomi motu ba balolien taba don batu bazo ekosomba na bane ko ganga meme tina bakata wenze donc ekome pina batu nyoso ba bande vraiment otangaka yango senga eke pasteur aiki kozwa decision na bima lisute na ndeka kuvana na kati ya temple a partir ya wana pe baboya ki meme bilamba na zaiki nango na bande sukulata ba bilamba wana te balukile nga babilamba msuka ka parti ya temple ndina bande kulata yango bonjour ndeko mwasi ndeko mobali papa mama na pesi bino vraiment mbote na kombo na Yesu na ebike na ngolu ya nzambe nzamba salinga na yo ngolu tozala lisusu anvi tokutana lisusu ezalaki na emission oyo Mwebi ngayi ndeko na bino Sœur Janine obota kikotala o ezalaki mbali leki
naeli susu kosala oza même témoignage ou na sala ki liboso ma na zo sala yango pona ko ko sala yango na ba ba kote yango voma na ba différents langues pona ko sunga bato misusu bande ko misusu o ba yebi voma lingala te pona ko permettre ba oyo ya français to ya ba oyo ya ba anglais ba yoka yango pika kalolenge frère na biso eki auti koloba auti koloba. En bref, message, témoignage nangai et salema na lekisa ba moment wana na trois parties. Première partie, ezala ke salemelenga na église. Ma première partie wana tango salemelenga yi bon ezala ke na moni na zaki na église ba e kuzwangai bazwingai na moni nzoto na ngai bimi e molimo lange bimi na moni nzoto etikali na ebite mutu na mutu oyo akuzwa témoignage ndenge nini oyo ya kobengela yango me ngai na koloba kaka ndenge nini ona wande kumona na ebite soki ozu yango obenga yango akufaki to okobenga yango estase na ebite ndenge nini okobenga yango me na première partie de tangu baiki kozwa ngai na monaki babetinga lipapu na moni na komi mibale donc na bimi nzoto na ngai etikali na se na troisième partie na deuxième voyage na ngai tangu baiki kozwa ngai na moni babimi singai nzoto na ngai etikali ya kulala mais na troisième na deuxième partie wana na tikala ki vraiment kaka lolenge balobaka moto akufi po nyoso o nyoso tu ya nzoto ebande ko sala te na sala ki 3 jours na sala ki 3 jours nyoso tu ebande ko sala te na lia kate na melama ite na bouja kate na telema kate na se soulaja kate e loko moti waneza deuxième partie na sala ka 3 jours. Na troisième partie pe baiki ko zwanga me wane zalaiki na zaiki na ndaku na bande ko adore e zaiki salame pe kana 12 heures na bande ko adore baiki ko zwanga wana pe za mama baswinga na ba 12 heures wana ti na zaiki ya na zaiki na grande sœur to vanda na ye ma na yaki ko mona tang na zonga ki na moni to komé déjà 21 heures na na ebité ndenge nini yo zota la message ndenge zo zwela ngo tang so de ko kufa to estase mais na pesi bino merci yango na yesu supona lobela o ezala ki témoignage pour ba meka ko tiango na ba langue différent merci. Merci beaucoup Lolenge Botikolanda deuxième première partie tout est aussi sango kande no te koloba changement oyo ekomela kingai batutu bande ko tambwa na bango so tozo tambula na bango bango bazomona makambu nyonso normal ndenge ezala kozomona mtu azo tambula normal mengai nyonso tu epalange komaki anormal nyonso tu ezaiki strange donc nyonso tu yangai ndenge toza boye na mokili boye nde tozo vivre epalanga nyonso tu ekomaki anormal mpona bande komona nyonso mabe pe nazangaki kimia nazaiki susu a l'esti wane zaiki première partie pour la deuxième partie ezalaki jeudi tozalaka na ba nuit de prière chaque semaine ezalaki jeudi tozaiki pe na nuit de prière tozaiki na sœur moko tobande ko vanga na ye kombo ne ezalaki sœur Jose tobande ko vanga na ye na butu wana tango tovandaki bon avant wana ebande kosala ngai na opasi na bande koyeba te bazoya kozwa ngai bazomema nga wapi nazoyeba te bato yango bazozwa nga place yango baomema nga na o nayebi yango te na kokende wapi kozala ndenge nini sikoyo na bande kooka mpasi na nde komona ndeye naokufa na ngai sikoyo bamakambo wana ti ndenge ezolekela ngai lelo soki papa to mama
et ça l'a donné nini donc t'as comme contrôler sauté nous surtout y a des allers comme b n'allez que n'allez qui sont vraiment à l'aise t n'allez qui sont vraiment à qui mettre même à taper collier coquer coup sous cola coco t'as la douche et ça qui vraiment passe pour n'engager coco t'as la chambre même un mot que bon à la table mais ça qui passe nous surtout faut qu'un motoir zala po baebi senga ke baoya uswangai na ebite na momani baoya kuzwangai jo moko na intercession mercredi avato ko majedi donc isu na intercession ba pesi message ebi ba pesi message ke ba kuya kuzwangai na linga to na linga te ba uzwangai na zala ki voma isu na kimia te na zaiki voma na kubanga na zaiki isu na kimia te courant ko ko kendete na katanda kuna okota na katanda kute ndeza la ko fa na katanda ko boyo ke lokwe bouger ngaze na ki maintenant za ikaka kulela so na vandinga moko na zolela po na zo ebate na soli na pasteur na yi papa na okukate pasteur ayibisinga lobi so ke za la ke ngande na zo kontrole makambo ngo ngapende na za buna za ki miate na ebite ndenge ne lo ni na ko yiko sala na za na makambo ngo na zo kontrole ote na zo ebate papa pese nga solution moti na mona ke na zangi voma solution mais na zaiki na ki maintenant ne ko ko lia bien te souci je dis na ngona tongo ser mo peto priana et ser Sylvie aye to vande na papa tante matinal et sili to vandi aye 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 sa papa na ye na oye son doto moko na loti pona ser Janine na loti ser Janine aye na ndaku aye alobi na ngai papa sœur Sylvie nde na zaboye na zo voyager na zo kende na osala 3 jours non ça 3 jours mais ala takati sa ki mona mukongo alobi zo kende a lakinga pisinga bay siko tangu na yo ki lesusu ndoto wana esalinga lesusu pasi na telemi na tiki bango sika bango bazalaki na telemi na kote na katanda ku na bandi voma kolela pasi bandi voma kusanga na mtema na ebate na bi voyage ndenge na salinini na salinini nzambu sangil kambabu na salinini na zaiki voma na kimya te mais sero to zaiki ne sero jo sa bandi toujours ko consoler nga ye kande to bandi ku vane so na ina ki ku sukula a ko tele mahana pembeni ya douche il faut y salana na yo kakai na zo loba kai pa zo loba wandi na za kimia ata na zo la tabilamba place na nde kulala ngamu kuma na mumana na nde kukasu ata même pa kulala ngamu kufuna lala naye je di wana to vandi to zo tanga bible to bane ko méditer to méditer livre psaume ya psaume to si si to méditer livre romain donc to zo tanga ba mona psi so Sergio franchement de na za boye ata ko lala pamba ko kanga mis na ko kate na zo banga po na zo se sentir bien te abi zano na kimia eloko moka mabe ezalate abi so kutunga kutnenge na sepela na bi se yo ndi po mona kite mona kite bato alulenge na bato nini bayaki tala nde vina ngande komi tala nde nyoso tunde komi mabe de nyoso te pana nga kimeza esute na butwana to comme ba 21 ans ma monsieur bandi ko bimangai na bandi ko le live singai zanu na kimia to lala e loko mote e ko melo ya mabe do vande kaka to contrôler pongite mota ko ki jamais ko contrôler pongi na de pe pongi ki ko zwanga me pongi zwinga ite na ko ta voma na prend fort sommeil na lala voma pongi makasti mbala moko Nayoki na lali misu nangeza ke okanga no mono ndere porte ba funguli yango na moni porte penza ba funguli tonga na moni lokwana na lamuki sikoyo na vanzi na zaiki ya kulala na lamuki na ndoto te na lamuki boye ndenge yo zala ka lali lamuki penzo vanzi ndenga na lamuka ki na lamuki siko na telemite me na vandi siko na zoom ko langa na tina mir réellement ndé na mona ki na ndé na mona ton mis na ngeza ki akukanga na na se ya pongi na moni porte ba fungula na vandi pena bonazo mona porte eza voma ya kufungula
mais batunyo so basa ya kolala moto azate siko na bandi kota la de gauche à droite bas balala ki wana na bibo na ngoko kufungula porte atiki porte bo ipolele mbala moko na moni lisusu ba ange wana lisusu 4 personnes bakoti na kata temple ton bakoti balata ki bango nyonso ndenge moko basa ki vraiment ndenge moko o différence te o ye bakye oyo aza naibite donc moi écoute ko différencer bango ezate pour bazai ki vraiment ndenge moko mais baza vraiment kitoko milaina bango nawiko bawiko za ba 2 mètres et demi pour baza vraiment milai makas baza vraiment milai si ko ton na moni bango mote mezai ki lesu na kimia tena suka na zui longi na na kiti sinasi mamoko oza ki liboso aibi singalobi batindi biso toya kozwa yo batindi biso toya kozwa yo tango alobi na ngai bongo ba mona komi ko fina ndeko to lala ki ne Serge na zo fina e penda na zo ningisa e azo lamuka ta zo bujete na bandi kutu ko tsay meme na manzaka na zo tsay manzaka azo ningana te mba mama ya miso komu ko bimanga e na balusi long na tel Serge maman o kakaza ki liboso na nga lobi na nga e ko se deranger te po akoyo kayote a ulamuka pete maman a fait ngai tele matokinde maman la lobi na esiko yo bozela ngai na telema na kende kolaka na bisa bango ke bozwi ngai ba bisi ngai tan ya kolaka liso ezate telema ka tokinde mosusa no abite ifo ba ye ba ke to suye po za ki liboso aye asimbi ngaka na loboko ndenge za la so balingi ba telemisa yo donc ba simbi uka na loboko ba simbi na loboko ko otelema tango asimbi nga boye na loboko na telema tango na zo telema wana directement na moni na bimi don na bimi na kati sou ya nzoto na nge tikali metan nzoto na nge tikali wana etikali nzoto na zo mona nde nzoto na ngai izongi ya kolala nde na lala ki pona lala mpanzite na lali siko telema na bande ko réfléchir na lala ki na zuika na ti mutu likolo bo nzoto na ngape songi ka bongo izongi ka lolenge wana mbala moko tubanti ko bima to bazaiki mibale bazalaki liboso ngai batenga na katikati mibale msusu bazaiki na sima na ngai me na kati ya temple wana petite sœur na ngai o alanda ngai pe azaiki wana autaki pa mama yaki kotala ngai azaiki pe wana me na ebite eloni lekanaki ya monaki bango ndenge na ebite so ezalai pe na ndoto e na oyeba pete me lo na yebi na okaki ke na oki voa petite sœur na ngai azo tuna bango biboke na yana ngai wapi boke na ye wapi mbala moko bango ba reponda ki pete babalusika elongi na monka babalusi elongi batali mais sentiment o ezalaka na kati ya mtema oyo kaneti na zaiki na sentiment ya souci o na zaiki nango na kozanga kimia o na zaiki nango na oka souci kende kuna ngai bazwi ngai bake na ngana oka souci na banda ko déclarer na zaiki na ngote na zaiki ne loko ana esute na mtema na nga souci zaiki te mbala moko to bandika ko bima to reponda ki fe loko te to banzo bima to ral boso ba na mona ke échelle to matin escalé mo wana ma tour ya mi balé échelle zaiki te to zui tanto bimika na porte wana mbala moko na moni mbala moko tomati tuke mbala moko to yoko koma na libanga wana tanto komi na libanga wana baby singai tufuka mato banda ko adore tufuka mi to bandi ko adore na zo adore tanto na zo adore wana na funguli miso na moni na zaika nga moko mutaze esute na oki siko vo ezobenga ngai Janine
pourquoi ma campo au bazo lobanayo na ma campo oyo ozo yoka na ma campo bazo la kisayo ozo komate pe ozo lobate na obi naza na capacité ma koki ya koloba mais naza na ma koki ya kokomate mais ma koki ya koloba naza nango bala mo vwane zo benga nga kaka Janine, Janine, azo bandela ka eloko moko. Pourquoi zo komate? Pourquoi zo lobate? Nabi nazana makoki ya koloba. Me makoki ya kokoma nazana ngote. Mbala moko na muna ike natika linga moko. Nabandi siko na longwe siko na libanga. Vwango siko yo, nabandi ko oka ngwe sika na zalaki. Me vwa wana ebandi siko ko deplase. Na waki siko vwango. Ezo déplacé mala moko na banisi ko kuluka na landa voa wana yo zo benga ngai na zo landa voa wana zo lobaka bongo na na zo landa ngo na olanda ton na landi voa wana na eko koma place moko na moni ale ale moko ya monene ton na wiko expliquer ngo lokwa couloir couloir moko ya monene voma mulai place en one isaiki voma kitoko ma belen nango isaiki pembe isa te lokwa ma belen la biso isa ma belango isa pembe bon non natikala no te na simba neige boy natikala no ko simba no ba neige te mais na yebike ma belango isaiki voma pembe lolenga ba ma belen la biso tendenge zalaka isa voma pembe makasi ale wana isaiki isaiki voma kitoko kitoko makasi za pembe nyoso tu ezaiki pembe mena leone lo na remakaki ezaiki na bapoto ezaiki na bapoto bapoto ana siko nyoso tu bande kupela minda mais chaque poto ezalaki na batige ezaiki na batige c'est le quoi ba maboko ezaiki set bapoto ango na leone ezaiki set mais chaque poto ezalaki lokwa na batige boye mais ba tige ango na poto moko ezaiki 7 donc tige misa tumpanza koto yo misa tupe mpanza koto tige moko na 4 4 ese lokwa 7 sikoyo na ba tige ango ezaiki lokwa na ba coupe boy ya miki lokwa mo ba sani mo miki mais ebande kupela minde epela makasi epela pina makasi eclairé a leona mobimba ba moko na yo mona nazo kende nazo tala tala po place ango na tikala na ko komate na moni pe mutu mo pe zaiki wana te nazo tala tala kaka nazo kamwa na mati na lewana nazo kende nazo kende na ko koma place moko na moni temple tangwa lewana isili ba minda wana tikali na simanangai na ko mona temple moko ya munene temple wana munene makasi temple anana na tikala na kumona ngo ati na tikana kumona temple wana ti ezaiki voma munene mulai longueur na ngo ezaiki mulai diametre na ngo eza munene makasi batongia ngo voma kitoko na monaki ba batongia ngo na ba brique o ba salela ki ango batongela ki ango babuke na tikala kumona ngo ati ma ebandeki voma ko briller voma makasi ebande ko briller makasi nyoso tukuneza iki na ngoka pembe pendyo soto ebande ka ko briller bala moko tangu na mati na escalier moko ezala kiwana na mati na ko mona porte ya temple porte ya temple ngo ezai ki voma munene makasi porte sa temple ngi zaiki munene makasi ma elona remaka ki zaiki ya kokangama e bandeki pe ko bweza te lokwa to mona ba porte na biso ya mabende e lokwa ba porte na ya mapaya te ba salona ba matia mori zaiki is na mona porte me eza vraiment pembe eza pembe makasi natali sikoyo na gauche na ngapo na mona ki ta mutu te na mona ta mutu moko te ona ko iko tuna na bana ta ku poser ba question muta za ki te na za ki ka nga muko e msu na baluki na sima na tali alango sika na uta ki na mona ka ba minda wana ezopela
mutu moka zaikite. Mena tali na gauche na ngai, na yekota na gauche na ngai, na gauche na ngapi na mune mutu te. Metan na tali na droite na nga, na yekomona, na mune place moko ba bongisa yango kitoko, na mune mai moko ibande koleka place wana, mai yango siko ibande ko changer ba couleur. Et changer couleur, mais ça va couleur nyonso. Et mais ça couleur, il y a rouge, mauve, jaune, pembe, bleu. Et mais ça va couleur nyonso na ma yangoana. Mais na yeki komona lisusu, ilo na yeki komona lisusu étrange. Na moni, même moko azaiki wana ba bongi sele place moko place ango zaiki vraiment kitoko makasi. Mais même wana. Non, natika na kumona mema mdelu wana ti. Natika na kumona mema mdelu wana ti. Mema nga zaiki munene makasi. Lokola lion pene munene. Azaiki munene makasi. Me, nzoto na iba pwali na e zaiki pembe. Zaiki pembe voma makasi. Na mwesi kwa mema ngo azaiki ya kuvanda. Donk, abuki makoloboye, avanzi. Mais loko na ton hotel la même ango bien et loko na ki ko remarquer na même wana na moni na mutuna e azaiki na maseke sit azaiki na maseke sit na mutuna e mais la maseke wana sit chaque lycée qui ezaiki na lisu chaque lycée qui ezaiki na lisu donc ba miso on fait ça lycée pour lycée qui moko ezaiki na lisu na hotel lisusu. Na yuko muna, mema ngo, na maseke na mtu na yi bazuba laiti ye kuhono. Kuhono ngo, izaiki voma, ya ibande kubwe, izaiki voma na kuleo d'or. Lokwa ndeto muna ka, bakulea bakupu na ipisu ndeto muna ngo, izaiki na bakulea wana. Ya pe, izaiki ya pembeti, don izaiki na bakulea wana, lokwa dore, izaiki na kuleo wana. Mais ezaiki foma kitoko ibandeki ezo briller mais courant ngwana tellement ezaiki na ma mas ezaiki na ba épine to ba sende ba laiti courant ngwana mais courant lo tellement kote ki ezaiki ya okufate ezaiki ya bomoy makila siko ezo bimaye makila e bimaye makila ngo ezaiki asika. Ebi mapina makila sika ezo tanga na ngo kaka makila ezo tanga kaka mena yako mona lisusu ba ange ba toraki tout autour ne na mona ba ange angwana ba zaiki 4 na lukai vo mala tala bilonga ba ange ango tanga musu ba kokiko zaka ba o ba yiki kuzwangai me na mona ba ange ango ba za different na ba o ba yiko zwanga ba o ba yiki kuzwanga wana bazaiki na ba mapapu mibale me ba ange o na mona ki o na ba toraki meme wana bazaiki na mapapu 6 boku na ba ki keza mapapu 6 pe na mona ki mapapu o a partir ya na mukongo na ba Paul awa na ba Paul a ba mapapu ango mibale et mati siko likoleza milai makasi et mati ona o koto esangani et mati likole bombi siko bilongi na bango de celo kwa croisement et bombi bilongi na bango bilongi mona nate na katikati a mapapu mususu a katikati awa e bandai siko ko bouger et ça siko mouvement boy oui a partir ya hanche na loketo awa mapapwana e kiti siko tina se e sali su croisement bo fini ki makolo na bango don na bande ku kuluka penza na baluka na tala me bazaki bango ne so bazaki na na mona eka ka bazaki na ba robe balate ba robe me na bande ku luka penza na baluka na bundeni bundeni na tala bango na bande ku tala bango te na mona bango te me na mona eka ka na elo na muna ki etanche kaka yangu wana mapapu wana 6 me bande kubimisa bavua bavue bande kubima na kati na bangunde bande kubabumbe mapapu wana na waka babu misavua moko bazoluba siko na nyo wana baoluba na e baoluba ne tuye saint tuye saint tuye saint tuye digne d'être adoré
parce que tu as racheté pour Dieu les hommes de toute nation, de toute race. Tu es digne d'être adoré. Tu es digne d'être adoré. Bazo lobane bazo bandela ngukaka bazo bandela ngukaka bazo bandela bande kulubaka iloko ana moko sikoyo ufwa wane banena ngukaka kubenga ngai mais na tikali tena kutana na muna mutu anga bane kubenga mais vwana zo bezo benga na ngonga kaka tangu na zwi longi na ngana fixer kaka na droite na ngana fixer longi na ngai liboso na moni ba ange et belé ba o balolenge ba o ba ekiko zwangai mais siko ya bang ya balolenge wana siko e belé makasi e belé place bazala ki na so mona bango bazo bouger bazo bina bazo baluka bazo saba mouvement ndenge moko siko eselenga bien bazo yemba eselenga bien siko na lobai te ngapena ke na ngakuna na ke kuna na ke koyemba na bango na adore na bango tango na na pusa na ke kuna na mon bango voma bazo sala mouvement ndenge moko bazo bouger ba mapapu na bango ndenge moko ba msusu bazo saba mouvement ba msusu bazo matalikolo bazo matalikolo bazo kita bazo sa mouvement ndenge moko ba msusu bazaye kina ba instrument ba lati ba instrument otomonaka ba instrument classique wana ba si ba pusa ka boye wana ba instrument oyo ba drum ba msusu bazaiki msusu ba lati ba oya ba beta kawana ba synthé ba instrument msusu ezaiki belé na unatikala na komona yango te mais na mona ki ba instrument belé ba lati yango bazo bina ndekolanga biso to adora nzambe bien te awa tant msusu ce balobi que to bine la nzambe to adore nzambe to zala voma civilisé mais na moni ba anche ndenge bazo sa mouvement salinga bien sikoyo tango bazo adore ba noko o ba bande ko lo banga ye bien ngote ba nzembo bande ko ye mba na noko ana na tikale na zo se retrouver te na bande ko ye ba noko ngote bazo yemba mais elo bande ko sepesa nga na neza ki nde bazo bina bazo bouger ma papu ndenge moko bazo sa mouvement ndenge moko ba msu bazo mata ba mat ba mati likolo ba kiti bazo bina sikoyo loko ba ki ko yemba ba nzembo mo mi bale na ye koyeba ke ba nzembo wana mpe toyemba yango awa na se awa bayembi nzembo moko baomba tu es digne Seigneur Jésus tu es digne d'être adoré de tout nos cœurs nous te chantons à jamais tu es le roi des rois tu es le roi des rois prince de paix tu es le roi des gloires tu es digne des louanges tous nous venons à toi pour te chanter tu es digne. Tu es digne d'être adoré. Nayo ka su ba yemba su nze mususu ba yemba digne oh digne tu es Seigneur. Digne d'être remercieux, loué, adoré. Seigneur, tu es plus précieux que l'argent. Seigneur, tu es plus précieux que l'or. Seigneur, tu es plus beau que les diamants. Et rien ne peut se comparer à toi. Sikoyo tongba oyo ba nzembo wana tellement na yebi ba nzembo wana na se retrouver na bandi ko adoré. Na bandi ko adoré vraiment na zo adoré ngape na zo bouger na zo tombola maboko na ngape likolo mais lo ezanga nga na zaika na mapapute.
ndenge bango babande kosa mouvement. Mais pour na différencier ba ange oyo ba yeki kozwa ngai na ba o bazaiki wana moyen kwa différencier bango ezaiki te. Na mona ki ba ange ya basite na moni pe ba ange mbalte. Bango nyonso bazaiki ndenge mona mona bonka bango nyonso balati ba robe ya milayi ma papu na bango ezaiki ndenge moko bazaiki pembe babande ko prier makasi. Bande ko brie makasi basuki na bango bande vuma ko brie makasi na ba ke suki eza mwindo to eza pembe e bande ko brie elonga muna ikaka bande ko brie makasi couleur a pembe zo eza vuma ezo éclairer vuma na lumière a makasi na muna ki bona différence ke oyo aza mwasi o différence ba sœur sikuna eza te na ne ko kuka ko différence bango te po bango nyonso bazaka ndenge moko ndenge moko kaka baza vraiment kitoko na ndepe bande ko bina vraiment bien sikoyo emuno ki souvwa wane bengi ngale susu na bité na zonga na kende na landa no voa o bande ko benga ngawana siko tangu na baluki na zo zonga bango kuna batikali ka bazwa dore mo na balusi su elong na telemi na otala bango siko na na zoya na bandi tellement nazo mpa ya noye batena otuna banani so ina ye bate ba anjo ba ki kozwanga liboso na kanga ki bango bilongi na linga ki na na mekata na banda otuna mena kuna monite moyena ye ba bango ezati nazo ka nazo talatala na ngaka na komi li souplesse ba anjo wana bazalaki o bazaki na mapapu sisi wana na telemi li susu na bandi suko tala esu bango nazo balusa pende longi na ngai penza bien na tala li susu meme wana avanda ki wana makilezo tangae meme wana zalaki étrange non na tikala komona meme bongo te awa na tikala na komona meme mdel wana te nazo tala nazo tala ezo kamu isanga evoma nazaiki vraiment na kokamwa e bandaki voma kolekela ngai mais moto kutuna azaiki te na yoko koma liboso siko ya temple wana voa wana siko ezo benganga kaka ba moto na komi liboso temple na moni porte ya temple e fungwami porte ya temple fungwami tango fungwami na oki chaleur chaleur vraiment ma kasi betingai dona kokite donc si ko voa wana zo benga ngakaka moi si ko na kota na kati temple wana ezati temple ngona kati kitoko eza munene na kati ba bongisa yango bien no ba décorer na kati bata ba minda ba bongisa yango ki toko makasi na tikalo mona non nda kwa kitoko bongo non te awa ba moko voane zo benganga kaka sona na tialo kolo pona kota porte fungwami na tialo kolo pona kota nazuka